Nakomba tata mwana pe tata mulimo sante. Tolanda ki matei na biso. Tata pasteur nde atei ak biso. Abandera ki na banzemba ba Yuda. Akena mibeko. Mikanda na ye asuka to yoki to bomba to sarela. Pona mukolo wana to bika. Tozongi si merci. Na nyonso ba uchi koleka awa. Tolandi mukonje na biso makambo nini ye alobi. Yantina biso ba jeune. Biso nyonso tozali ba jeune. Nzambe alingi biso mingi. Tozali bana mapamboli. Na tango yo tozali. Tiango na motema. Tozali mwana mapamboli. Na oya tosi pe alandi liloba tata Nzambe. Yo solo tata Nzambe azana kanda mingi pe azana kanda mingi. Na tango ya Noe abebisaka mokili. Pasi ezalaka. Oyo balongaka bazalaki wit. Ye moko Noé, na mama, na bana na misat, na babokilo na ye. Ezala ki pasi. To ye, kaka na tango ya Noé, nimerode abebisaki, babele ya kala ya kufaki. O makanisi na bango, ezala ki mabe. Nzambe asilikaki. Ye tango wana rubi, panza bango na minoko oyokani zake susute na minoko ya ndenge na ndenge bimaki ntango wana oyo bazwa koyokana bazwani bakeye pae mosusu oyo bazoyokana te atikali wana te biso nyonso topanzani mokili mobimba kanda ya Nzambe toye kotala. Na tango ya koko Abraham. Tango wana ndi Nzambe kama mtoza kudirije. Sodomu na Gomora. Bebaki. Na kanda ya Nzambe. Toujours ba jeune ya tango wana. Comportement zaki malamu ti. Sumu pele kaki mingi na tango wana. Na tango ya Abraham. Yangone monanaki. Siko Nzambe alobiete bokokota bawumbu. Bawumbu wana poto yeba Nzambe. Tosale la ye. E monanaki Moïse abimisaki bana Israel. Tozo kende mba mpona leo. Moïse abimisi bana Israel. Bambate bautaki bowumbu na Egypte. Toyebi histoire na ndenge bakomaki na Kana. Boni bakotaki na mboka elaka mibale. Na bana babotamaki na nzela. Alors na tango ezalaki ete bana Israel. Bazake makasi na mibeko ya tata Nzambe. Dike bazake makasi na mibeko ya tata Nzambe. Baye kosali la bango likita to reunion. Ke batoyo mibeko na bango eza makasi. 613 ya mibeko. Fo bon bango na mutu. Sikoyo. Likita o basale ki bango reunion foto kweisa bana Israel na masumu bana Israel bayo kwe na masumu bakufa ki mingi malali nini Nzambe atinela ki bango hemoroid kufa ki mingi
te sima bakota ke boumbo mususu na Babylon lelo yu ezali siri toujours ba jeune e lelo yo tango na biso kolo yesu ya te oyo balanda kiye babikaki tata sumo kimbangu ya te awa na nkamba saki 2 mois kuna nambanza nsanda saki 3 mois kasi kolo yesu tango tata sumo kimbangu ya saki nambanza nsanda alakisi eba jenu tata kimbangu ya simbi mutu maboko atina mutu wana korobete ankolo eske tokolonga po ba jenu lakisi bango ba beba bango nyosu baza malamu te kolo yesu alobi rekipere bango ata mibale misatu bakolonga kote sabango. Ele lo sukitu, yoki ke date ya bajen oyu tatasi mwaki mbango le 4 août alakiseke na papa liangenda tozaki na vale tala bajen wako sana na bango papa mfuma longo amuna kiete shikoyo motema na ye bongi. Parce que ba jeune ba lobela ka bango ke pas chez ali mais leloyo papa mfuma longo ba jeune ki bangiste toza la modèle na makambo nyonso yango alobaki te tobundaka te toswanaka te tolanda o ndenge nzambe alingi. Lelo la jeunesse kimbangiste biso yotuye ya mokili mobimba tozali partout biso tolukaka makambo te mobeko ya liboso ya biso na lingomba tosaleta ntango omoni leta tosai oyo etikali ndenge tovandelaka na lingomba toyebi ndenge tokovanda na mokili toyebi mpo tozala rekipere ndenge papa Simon Kimbangu alobaki na 21 kolo yesu alobi oyo bakoyokela yo bazali ya yo toyebi malamu ke 4e generation eza ya suka ya mitano ezali te na yango baza kolakisa biso mingi na matei pe na banzembo nzembo koyemba nzembo kobondela mbala mibale ezali mabondeli yo mondimi ntango ekoki salela nzambe na yo na solo kolanda te oyo eza mwana na mokili yo kota na makambo oyo baza kosala ya mabe yo okoti kuna obebisa elembo na yo nzambe aza kopesa makambo nyonso na baoyo bazosalela na solo mpo tobebisa te tozali kokende bolingo mibeko misala ekolongisa yo tala mokili mobimba eningani elakisi ke koya ya mwana mutu ekomi pene tomibongisa na makambo oyo ezosala na mokili makambo ya mabe mabe tokota te sala oyo ya malamu bato bakosepela nango lobi koyemona na kati na biso biso ba jeune tomibatela matei ebandaka na ndako tata na mama bakoteya oke na klase batata ya mibale nde bango wana bazoteya yo leta pe azali koteya ezala mwana botosi ozala mayele mpo tokomi na ntango ya suka
tango tuzali koboya matei tuzosala mabe yebaka likambo wana ekobenda pasi pasi koya ndenge na ndenge yango wana oya ndimi kosalela nzambe akotaka na makambo ya pamba pamba te sala oyo nzambe alingi lobi kwe monani kati na biso po ya minene nzambe abongisi alingi asepelisa bana na ye satana mpe asalaki motu te yo ozosalela makambo satana azosala kolonga ekozala na yo te mpona lelo biso bajeune toye kotonga mize toza na nsinsani ndenge elobami baolingo mibeko mpe misala tata na biso ntango azalaki ministre chaque fois ntango nyonso aza koya awa biso bajeune toza kotonga zanza ya bisadi ye alobi tozalaki na 9e ye alobi 10e ezala yanga ndako si esila lelo aye lisusu akotambola kena kotala awuti awa lobi oyo alobi tolandi mpe toyoki eloko tozosenga ne mabondeli mpe mapamboli yango nzambe apesi biso mokolo ya lelo biso bajeune na kombo tata mwana mpe tata molimo sante amen. Ami yebi ete ye azali jeune na kati ya ba jeune na kati ya République démocratique du Congo, précisément na kati ya église Kimbangiste, moko parmi ba jeune oyo balembaka te kozala na sima ya tata Simon Kimba Nkyangani. Ye nani? Excellence Denis Kambayi oyo alembaka te kotelema pe kokota na kati ya misala na Italie jeunesse. Azalaki na mboka Nkamba Nouvelle Jérusalem na 4 août oyo. Ntunga ya message oyo alobaki liboso ya ebele ya bakimbangise na mboka Nkamba na kati ya temple tolanda yango biso na bino tokutani na sima. Papa Simon Kimbangu Kyangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kyangani, oye! Jeunesse Kimbangiste Oye. Jeunesse Kimbangiste Oye. Jeunesse Kimbangiste Oye. Merci beaucoup. Na Hollande vice-présidente na France na Urbana Lingala. Sur inspiration ya papa. Nazi invitation pour Nagoya Awa à l'hôpital. Il faut qu'elle rapidement parce que et belé au balouka succès n'a plus au baye baraté place succès n'a plus au tab. Maintenant, on a malgré que la terre à Baron à TV, la salle à la émission à zéro, mais on dirait pas à la doute, on dirait pas on demander. Mais un jour, bah, on va réaliser ça. Parce que je suis un témoignage de Bimba. Je suis un micro na le bar qui est le 3 octobre. Vous avez dit le 3 octobre. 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 Nazaraki ministre ya jeunesse et sport. Tobanda na centre d'accueil kuna herba jeune bayambinga na 2016. Baebi singa te okosuka kaka wa te fo kene na message noti na kamba. Awa toza bureau. Il faut kende place liloba.
nde kuna nde secret bombami lokola nazaka na kondima na ngai deja parce que namona yango deja na ndoto naza na tana kozwa bino ta mwa mingi te mais oyo ngai nasalaka ezali oyo ngai nayebi lelo tozwi interpellation mingi na mokanda ya exode na mokanda ya jérémie pe na psaume ere papa pasteur azoteya awa wana namonaki maître remi te na ngai nayebisa maître remi bazoloba na bino bazoloba na ngai te mpo ngai nasi natongi deja yanga ndako na cité de jeunes ese sila mais compte tenu ya bokolo ya lelo ya biso bajeune tokolinga nde topose sur deuxième fondation mais ekozala na anniversaire na mois d'octobre ere nakoya na anniversaire ya papa nde tokosala mpe fondation mosusu kaka na cité de jeunes de sorte que 2020 toya koinaugurer une deuxième maison oyo ngai mpe nazokontribue mpo na cité na biso bajeune. C'est une exhortation pour la jeunesse. Nous avons mis pour la jeunesse qui est pour la bise vraiment. Deux en considération, on a que ce message à 51 ans, aujourd'hui 68 ans, relève de l'Église. Ma cambounio soya révolution et salement monde mobimba mingi mingi kaka la jeunesse. Même si vous allez sur le plan spirituel, que ce soit à l'époque de Arche de Noé, et ça va trouble nous, même la politique. Dans le domaine de l'Ebi, ma politique, au Royo, il y a un mouvement. Et ça va cash, et pas président Félix Tshisekedi. Et ça va FCC, et pas président sortant Joseph Kabila. Au moins, il y a un jeune de Balobaka. Au moins, il y a un TV. Jeune de Balobaka. Mais jeune de l'Église, espoir de l'Église. Nous avons servi un modèle. Nous avons ministre de la jeunesse, sport et loisirs dans le Biango. Nous avons awa. Pour que nous succès dans le Rwanda. Nous avons eu un avion. Na bengi papa. Personne ne nous donnait cette chance-là. Mais le coup, il y a un secret. Il y a un peu de continuer à douter pour garder le secret. Pour ceux qui vont découvrir le secret. Mais, il y a un pas devant, un pas en arrière. Vous avez bon, toqué camp. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Un pas devant, un pas en arrière. Souffrance. Secret, il y a un témoignage qui est là, il y a un témoignage qui est là, Kasai Central, la Kimbangiste sur la Kasai Central, Bazala, Babi, qui va soutenir maman, Mingi Kuna Nandemba, la Kimbangiste Bazaguna, la Mogope, la Bimagi Pesona, le député provincial na Kananga, avant la Robima, comme sénateur de la province de Kasai Central. Avant la Kende Kananga, deux jours avant, Massa Sebeta qui est un aéroport, Makas, aéroport pris en otage par Bakamouina Sapu. Nanzoto bomoto na kokaki te na kimelimbangwa na yoko fuka papa na kende to na kende te papa lobi kende yo muto kende kopesa kimia ba to to zaki na ba ona ndenga musuni bazondi ma est-ce que c'est vrai ça na ndenge kana nga ndenge to ko yoke na kuna est-ce que ko simba mais to ko sala témoignage de lo geno na tiki kana nga kimia ba o pe balanda kinga je crois que le gouverneur élu le kinangai Martin Kabuya na professeur Kamukuni bango pe bayaki na kamba awa dernièrement je réserve une image c'est-à-dire que j'espère que batwazo comprendre muke parce que makambo ezaki na Kasai Central boyogi awa témoignage que papa Diangenda zaragi pe conseiller général kuna na
na kanaka ndelo lwaburu bako benga lwaburu eza na kanaka o église munene eza kuna na kanaka presque dans tous les territoires eza na bande kora biso ebele o baza kuna maintenant on a joué simulation te ya ko comparer kuna na kanaka toza na lac Munkamba maringa ko explication sur lac Munkamba mais a toza na mai ya Nkamba. Mais tout le monde a la recherche, tout le monde a la recherche. Pour toi, il y a un message. Tu sais qui est à Kananga, Moussa Nabiso et Légui Malam, élection est salami, le gouverneur Moussoubaye, le Lorenza sénateur, la Katia Sénat, la fonction Moussous Tozon Nimagero Yagaga, mais tu as déjà place Tozali. Il y a un témoignage, Nabiso, que Bisso Moroto a un témoignage vivant. Je sais que je peux faire ce quoi? Continuer à témoigner publiquement. Le kimbangisme partout où je passe, je suis baptisé, je suis missionné. Je suis missionné, baptisé comme protestant. Je suis en évolué, mais ma conviction est belle pour le Kambo. Il y a un bon cannabis, surtout la paix. C'est la première fois que nous avons vu dans le cannabis un président de la République sortant, à sa remise, la reprise, le président de la République entrant, et tous en vie. Mais, parce que Mindele Balingi Angote. Mindele Balingi a makile tanga, batwa yo kanakate, kimia ezalate. Elba umona bana mboka mi bale bavandi, Joseph Kabila ako sekana, Félix Antoine Chilombo, bazo seka, pona mundele esengwezate. Mais je crois que biso mogo, toko la moka. Toko comprendre que non, mboka oyo mabele ya bakoko na biso. Et ça, c'est que le monde est là, exemple. Par contre, il y a une démocratie, il y a un Congo, démocratie modèle et Afrique. Parce que depuis 60, jusqu'en 2019, au janvier, les premières fois qu'on a eu une remise et reprise de Salmé. Il y a eu un coup d'État, soit un coup d'État, il y a papa qui a eu un bien, soit un coup d'État, qui a eu un maréchal Mobutu, à l'époque, on a eu un Laurent Désiré Kabila. Nandenge muzé Laurent Désiré kaka ba événement nandenge wana mais remise reprise d'une manière civilisée boye ezalakate mais to fongola miso nyo sur mabondeli surtout mabondeli yango message nanga na lobelango yango surtout exhorter ba jeune de sorte que en commençant par président général boko la zalé ya ba jeune union de jeunesse kimbangiste de sorte que défi au pasteur atea qui biso tout à l'heure. Pour terminer notre espace, les 52 maisons, Moutona Moutacha briques, Moutona Moutacha ciment, Moutona Moutacha mabele, disponibilité, de sorte que anniversaire, il y a août 2020, tous à son anniversaire, surtout pour la personne jeune. Merci beaucoup, papa, et que Dieu bénisse l'église Kimbangiste. Merci beaucoup.